Rancune esi ekoti, bafelesi epesami, batwa esi babimi, bango mpe boluka sourire mpo bana susi ya. Nakendaki mobembo, nazongi na mboka, nasiswati weni widi wiki nanakomzimanga apa baoyanga nanakomzimanga apa baoyanga. Voilà, bienvenue sur Bolokoko officiel. Bonjour à tous mes abonnés. Bonjour à tous les abakouk. Na ba nyonso balinga Dorcas Bolokoko. Voilà. Merci na bino bisika tout bozali. Merci na ba nyonso boza ko s'abonner, ko partager vidéo, ko commenter. Nzambe Lola apambola bino ya trop. Merci beaucoup à mon sponsor SMK Empire, maison de production. À mon artiste, mon manager, Smokey 9D78, le grand rappeur depuis l'Angleterre. Merci à toi et consommer Nzembo ya mwana na biso oyo ebimi sika, totala yango, toconsommer yango ebele. Merci beaucoup à Sam Kuku le nécessaire, Sam Kuku le nécessaire, Dieu le Père, Dieu le Fils, mobala bato ya mama Aimé Kuku. Merci à toi, à Gilindaya, à toute la famille Bolokoko, je vous aime. À la fondation Boss Lady Aziza Riziki, Mamani Mama depuis les États-Unis, merci à vous. Voilà, actualité, hein. Bomoni émission ya Priska ekoti, ekotaki mwa kala. Bomoni na heure na osalela video, nasali video na 18 heures, heure nasaleli video yango oyo. Voilà, bolekele nga na video, botilanga baj'aime ebele, balike ebele. Les abakouk, botilanga vraiment baj'aime et puis balike. Na expliquer bato et puis na expliquer bato baza kobenga nga, baza koignorer makambo esengi ya koignorer te. Voilà, merci beaucoup. Consommer film Domination, partager, commenter, sala oyo nyonso okoki kosala na film ya biso ya Domination. Voilà, meilleur film de l'année 2022. Abakouk, tout s'est sensibilisé pour na la nouveau film oyo eza koya et ko cartonner lisusu, ekozala susu meilleur film. Donc tenez, tozala déjà tobongama mpo d'ici là tozozwa film ya sika. Merci beaucoup. Voilà, nasimba nanu sikoyo Priska. Priska, nayebaka mpe kombono bien te, soki mpe Priska Kamunini te, Kamunini, nayebaka yango bien te, nakangaka te. Bomoni biso bato toyaka peut-être na télévision koloba ou kodéfendre Sila, kodéfendre bavaleur na ye, tozalaka bazoba te. Bon, de l'école oyo oleka yango mpe biso toleka. Bon, nayebi te soki bato mosusu bamaye batanga te, mais à ce que moi je sais, na mpo na vie na nga, naleka na banc de l'école, natanga lokola yo. Émission wana ebandeli ntina suka, yo moko ose contredire na makambo ebele, surtout na sujet na biso babakuka. Owangani na bapardon. Donc nayebi te, video wana nakozongisa yango mpenza, batutu batala mpo torappeler yo bisika oyo yo owangani makambo ebele. Yo ofinga biso, oyo yo mélange biso babakuku, owangani yango. Nalobaka na bato balanda, botilanga no baj'aime s'il vous plaît. Nalobaka na bato balandaka nga clair, Dorcas Bolokoko azalaka atravaillaka na SB te. Dorcas Bolokoko, osila bisala afutaki par mois te. Soki sila bisala koreconnaître Dorcas to areconnaître nga bisika oyo azalaka, peut-être azo ayebi ke Dorcas wana aza fan na nga, c'est tout. Naza na bulletin de paye epa Sila te, Sila me paye pas. Nayebi te soki bandeko na nga mosusu tozalaka na bango, Sila futaka bango, baza batravaillaka na SB. Na oyo nga nayebi, Sila afutaka nga te. Donc quand je fais peut-être mes choses ou bien nazo cracher sur les gens, c'est pas dire que Sila tindi ngai to ndenge te. Sila tindaka nga te. Donc Sila ndenge aza, ayebi nga ke naza fan, et puis naza fan moko motu ebebe esalaka bien te, napetaka aire nyonso oyo ye ayebi. Priska, yo finga biso babakuku ko ya towangana te, okosa bato na eloko. Image etikala na YouTube, na YouTube yango image etikala, tout le monde amona image ndenge ofinga biso babakuk. Lelo oyo oye na télévision, owangana oyo bakofinga biso babakuk te. Oh yaya, tozala bien ko. Ngai na oloba likambo oyo maintes fois, l'entreprise SB eza ya Sila Bisalu. Sila aza na droit ou aza libre ya komema entreprise na ye, kosala nyonso alingi ye moko. Si peut-être Sila a se décidé yo ozonga na kati ya chaîne na ye, ça dépend que de Sila. Mais pour moi, Dorcas Bolokoko, etali ngai te, etali nga te. Nga kaka nde yo ofinga biso, nde nga mpe naboya yo vi na nga mobimba, vi na nga mobimba naboya yo, parce que tu nous as manqué du respect, tu nous as incité na ndenge osakana te. Babakuk, boleki na video, tobosanaka te. Moto oyo abeti yo masasi, eza te keso bosololi na ye boko mobosana te. Biso tozala na problème neti, mais ye devant public, devant tout le monde, ase manifester problème oyo azalaka nango contre biso Babakuk. Tala, naloba na bino eloko moko lelo, nafungola bino vérité moko boye. Bopesa Nzambe merci, boloba mpe bomilobelaka: tobeta libaku na libanga te, me tobeta libaku na miliki, ni na velu, me na miliki. Milika libaku na bino na eza Sila. Tose comprendre te, ye nde milika libaku na bino. Donc c'est-à-dire quoi? Sila, c'est une bonne fille, ce n'est pas une fille rancunée ou une fille problématique, non. C'est-à-dire quoi? Ye ndenge Sila, ndenge aza wana, soki moto apusani pembeni na ye, même si que vous avez des problèmes oyo eleka niveau, elle a la facilité ya kopardonner. C'est ça Sila Bisalu. Yango bamoni alingaka même pas bapolémique, yango bamoni alingaka même pas bato baloba nini. Moni koutiliser nkombo na ye na ndenge ya mabe, alingaka te, parce que eza monde de vie na ye te, wana eza vie na ye te. Soki yo ozosolola na Sila na badubai kuna, so mpe na bandenge nini, c'est parce que Sila, c'est une bonne fille. Atala yo nde oloba oyo oloba, amivandi, atali, amilobela bi: tu une petite fille, oza leki epa na ye, akolanda makambo na yo te. Waleki yango, peut-être elle a la facilité ya kopardonner yo. Bato bavanda na Sila, makambo na lobi bayebi yango, bayebi ke azalaka bongo, aza problématique te, aza semeur de trouble te. Esika aza, alingaka mpe alingaka kimia. C'est comme ça ke ya marcha na vie na ye. Sila wana, yango omoni ya bomeli yo moto, atieli yo na se. Mais pour moi, Dorcas Bolokoko Abakuk, nakotielaka yo na se te. Naoloba yango clair. D'abord olia toya oloba, en tout cas bafani ya Sila, boexcuser ngai, yango te yo osali yango. Yo le contraire, oye lisusu kokosela Babakuku makambo. Mwa motema mabe, yaya, tu n'es pas gentil. Il fallait venir t'excuser chez nous. Ata soki otanga koma Babakuku, tolobi otie en général bafani tu ya SB oyo bamoni ke na dérangeaki bango peut-être na baparole na nga, balimbisa nga. Tolinga topardonner yo, tonga tolimbiso. Mais ere oyela biso orgueil na émission, ere oyela biso makambo moko ya bien te na émission, c'est difficile mpe biso Babakuku topardonner yo. C'est vraiment difficile, eya pasi. Et surtout côté nanga mpenza, Babaku, botenir, botiela no baj'aime, s'il vous plaît, botenir nga rigueur te. Côté nanga mpenza, moi donc je peux jamais pardonner Priska ou Dacosta, parce que baza wana, baza les deux personnes oyo bablessanga na vie na nga. Lelo bokomi reconnaître Sila parce que peut-être boyoki ke Sila wana aza kobenga bino mpo na liste ya Mama Olive, to Sila wana, Mama Olive apasse par ye, nde esali ke lelo bokende Dubai, bozwa bachaînette ya baor oyo bozwi, boza koreconnaître ye peut-être na bongo. Yango moni ondimi peut-être émission, peut-être mpo na bongo. Yango naza koloba boye na bato nyonso oyo batikali, s'il vous plaît, bolandanga bien. Baoyo bayebi ke bakenda na Sila Bisalu mabe, en tout cas toza na besoin ya babolimbisi na bino te, ya koya kose rattraper te ou kose racheter mpe te, parce que bokenda na ye déjà mabe, mpo boza wana boya bato ya profil, boya bato oyo kese omoni mutu moko azopesa, boluka bolanda ye. En tout cas, chez nous les Abakouk, eloko wana elekaka te. Chez nous les Abakouk, eza amour vrai. Donc tokolinga yo ozala pembeni ya Sila soki toyebi kolingaka Sila na bolingo ya solo. Soki toyebi ke oza wana mpo na koboma Sila, tokolinga yo te. Ça marche pas. Botielanga ba j'aime, pardon. Eh, epai biso elekaka te. Priska osali hypocrisie moko na émission, bato baseki yo. Niveau bato baseki yo na ndenge osakana te. Sila Bisalu mwana Nzambe, likambo na moto te. Lobi nango, tata André Dibinga ayebi problème te. Yango bomoni na babaku, toza na système tombola maboko, maboko pembe, bainnocent toujours. Toyebi likambo te. Bokosala ye mabe kaka bino moko, mabana bobanda osala ye, bokobanda koleka na baémission moko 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 mpo na okumisa. Omoni émission oyo osali, omoni, olandi yango bien, landa ma émission no bien, mambo osali, mambo olobi. Ah, oyeba, vous venez, bozoya, bozofinga bato, bozoyeba bato ba n'importe quoi, bozosala nini, bozoloba, bozofinga bafani ya Sila kuna. Jita finga biso babakuke oyo afinga. Finalement, c'est quoi? Abakuk asala bino ndeti nini? Tobomela bino nani? Eza kaka boleli, bolamuki Abakuk. Toye na TikTok, tozopema te. Jita, c'est tous les jours qui nous incite là-bas, c'est tous les jours Jita azofinga babakuk na kati ya TikTok. Problème nini oyo Jita azalaka na biso? Toyebi te. C'est quoi ça? Mpo zwa succès, faut leka na nzela babakuk. Cette fois-ci tokofula mutu te. Mama Kobel, tokofula yo te. En tout cas, tokofula mutu te. Tour oyo bato nyonso tokofula. Ofingi Sila kara, opération beta yuma kara. Ofingi Fifi la Clara, olobi tokofula mutu te. Bovanda tous les jours, bosala ata ba 1 million de émission. Biso babakuk oyo, bafani ya Sila oyo, toza na bachaîne YouTube yango ya mawa, tokofula mutu moko te. Tofula mutu te, tofula mutu te. Bolemba mpe te. Nga mokolo na omona motu afingaka nde SB alembi nde mokolo nga na koya na kopoze question yango. Mikolo ozofinga SB te, po nini? Mpo namoni bainjure na bino epousse bato bakende oyo, bakende consommer bafilm na biso. Merci mpo na promotion. Bokontinue kosalela SB, bomona te e botenga nkombo Asila Bisalu. Bato mpe koto kuna baokendaka kaka, baokonsomaka théâtre, baokonsomaka bafilm na biso. C'est quoi ça? Oleki na émission Abakuk oya boye, aba osala dire Abaku, Abakuk aboma mokili. Toyeti na niveau ya réseau sociaux, ya niveau ya TikTok, Abakuk tout le jour aza kofingama. Eza na bato mosusu ya bathéâtre oyo, bacomédien na bacomédienne oyo babanda kofingama depuis époque même avant Abakuk ezala. Mais depuis babakuk baya, bainjure na bango ndire koma multiplier par babakuk. Donc soki bafingi yo, okomona te mutu fani intel moto afingi yo, yo oye kaka Abakuk moto afingi nga. Soki balobi no boye, oya kovandela Abakuk moto alobi na nga. Donc Abakuk tomemaka ekuluzu, toyebi mutu na makolo te. Ekuluzu mo toyebi mutu na makolo. Bopesaka Sila wana merci. Lokuta mabe te, bopesaka Sila wana merci. Soki bovandi, bovandi, bobi tobeteli libaku na miliki non zelu, tobeteli libaku na miliki. Miliki ya Sila nde esake bato bayebana. Amuta pamba te, amuta ko néglige te. Naa na kanda makasi na ndenge osakana te, mpo akoseli biso makambo. Yo lie olie oya olobaki babakuke to bafamille ya SB mobimba oyo na blessaki, bolimbisa. Yebi kome mitema bato oyo soka yebi baparent oyo batalaka SB tous les jours, yo shoka bango ekofinga nde bando omoni na SB kodénigre bapapa wana, bamama wana, baleki wana, bayaya wana, babakuku wana. Ebi na okisa bato mitema pasi. Vous blaguez, hein? Vous blaguez mpenza. Moi, je suis fan de Sila, na travaillerai pas Sila te. J'ai le droit de faire tout parce que Sila obenga na nga te, mpo ayebi ke naza simple fan. Abenga na nga te, ayebi ke Dorcas ani ka fan ana bulletin de paie epa na nga te, nafutaka ye te, nabengaka ye te, ni méga ni crédit. Ayebi yango, ayebi ke cette fille mpenza, en tout cas, elle est simple fan chez nous. Motikala bato bapemaka, il faut epe kotoleka na émission olingaka te. Mbe après Dubai, poko otalaka na Dubai kuna, eya mawa, les hypocrites. Bovivre na Sila na hypocrite. Dieu va vous, Nzambe akobanda kofrappe bino moko moko, bokobanda kodénonce makambo bino moko. Bomonaka bovandi kaka boye, yo moko ye kaka bandika kodénonce. Tala kutu e fb wana e babetaki nga boye mpo na ye, kaka bino mo bokobanda koyaka bino moko. Moto akotuna bino te, moto adirige bino te. Bino mo bondo yosengaka bapardon ya FB, bondo yaka kolobaka bino moko kaka bino moko, etali bino. Dieu va vous juger, changez vos comportements. Si là c'est votre sœur, même biso bato okumisa ati so bakumisa motu, kasi moto asala makambo ya bien, bino kaka tosila osala makambo ya bien, biso tonga tokumisa te, tonga tobetele maboko te. C'est parce que asalaka makambo malamu, yango toyaka togangaka nkombo na ye, yango toyaka tobetaka kelelo e Sila, e Sila, Sila chou, Sila mama. Parce que nini? Asalaka makambo ya bien. Comporte-toi comme Sila Bisalu. Oyo nyonso alingi bato balobelaki, esala makambo ya Sila, landa ligne na tokolobela yo. Ere ozosala eloko ya bien, bato bakobetela oka maboko. Eza bongo babaku.